Yadebo solo na toni nzambe na ndenge makamoto kina mama. Mama uyo azana chance moko ya ndenge mususu. Pambate na ndenge wana ya moneni de ezalaka da ye di susu ntina na wana kata na mukilite de to sito konde ye kasi nde na ye ekokuzana de pass kasi nzambe alingi ye bolingo tata nzambe ezali ya ndenge na ndenge biso yonso tozali awa tobibengi bana papa Simoki Mbangu. Mokolo na mokolo Bible etangami na bolingo na ye moko akanisi biso tozalaka na biso bato te e tozalaki mpe banyama te tozalaki mpe bandeke te tozalaki mpe bambizi te kasi ntango oyo tobengami tokomi bato mama andimaki alanda tata Simoki Mbangu ekukaki mundimu nyonso tu tokanisa mokolo mango mokolo mayenga epesamani biso nde topesa ye yango mobimba pamba te tolobi ete tozali bandimi yango wana alobi ete tolanda ye mobimba tosala mosala te tosomba te toteka te kasi mama oki ndenge abandiraki mobali na ye atuni ye me biloko oyo akolambaka na mokolo maposo lobi yenga biso tokotekaka te ndenge nini yo kosala mama akanisi nasalaki perte c'est-à-dire nakendaki kosumba donc soko nateki te ekomi nanga perte donc malamu natika nanu okenda ndako nzambe nakenda koteka biloko oyo po ate nasala perte te sari ndenge tolobaka na Kongo nzambe akamati mbongo anietekani ye jwa na yo pamba te yo lingi nde koteka na yo kamba te yonso tu lokola moto ake kosenga biloko na mama balobi biloko bizali te obie jila kasi insistance leki ale mama kamati nzungu alishwa yango ndenge wana bapesaki na mama ya solo akokaka kuumila quelques minutes de kofi pamba te ndenge bapesaka ye mbongo 9000 wana ndenge lobi tata représentant de la ville de Kinshasa bakoko kopesa ye nzela ali yango te mbongo wana ekokaki ayakolakisa biso yango po ate tobongisela ye kasi lokola ezali faute na ye te ezali faute ya tata Passer tata Passer wana ye yaka ndabongisela yo lisusu pamba te mama asengi bolimbisi yo na kolimbisa yo pamba te osali yango mpe par ignorance pamba te soko osalaki yango nko alia na ye nde na yo na ye nde bokei kasi vraiment napesi merci papa alina kuboka yango ali kuboka simba ya simba na bakina que c'est juste fait na yo te ndio jambo moto papa mpambo yaka na nduba na baninga pa kuna kuyima yime basi nani wala moko alubaki na ye ndi ali yango kasi alubaki bwaka yango ye alinga kubwaka yango ngani kubwaka te simba yango ye donc alingaki kubwaka yango kasi yo olubi asimba yango
mena kadisi wana yitikaka lukola isi eleki soko di kamandenga wana omoni yango ki maliwa pamba te so les ali passe tango tozwi avertissement mingi ndenge tofunguli basware ntina mosusu te nzambe na biso akosakana ye te nzambe na biso akolobaka bele ye ya solo akolingaka na ye lokuta te donc maman na tata passer boza lisusu incriminé te likambo wana esi eleki zala na bosepeli yo mama omoni bajeune oma yango ezalaka na ngai te ngai navandaka na centre d'accueil na mokolo wana tozalaki na bino na ndako ya nzambe ngai nazalaki na ngai kunana te ebongo nakumi mpaka abenga ngai lisusu jeune homme solo bamama batata tosepela na makambo ndenge wana ezali avertissement moko munene nzambe alingi biso mingi ntango oyo ezali ntango na yo okata kosumba te na mokolo mayenga sauf soko likambo ya monene koyebini ndeko tata be mama akufi azali na elamba te na mokolo wana nzambe akokupesa permission kana kosumba dra po ati couvrir nzuta tata ube mama ube camarade na yo wana autorisation ezali exceptionnel kasi koza na prétexte te mpamba te ntango akufaki boye na boye ntango wana nde olekisi ntango ezali mabe kosumba te kuteka te na mokolo mayenga nakandisi bozali bana bapasi moki mbangu epesamani biso mobeko toteka te etokosumba mpe te makambo azali koleka na kati na mokili na kokamata liboso makambo oyo etali mokolo makambo na biso ya mokili mokolo mamine tobengamaka na président ezali kaka biso bato tobengami te ba mouvement nyonso tu ou bien ba groupe politique groupe religieux na ba homme d'affaires na bato ndenge na ndenge tobengamaka bato na tour na bango bato na tour na bango mokolo mamene ezalaki tour na biso tokendaki na bacolaborateur ya ngai bato nyonso baza kofilme bango bato na télévision bazali bajournaliste bazali koyamba nsima kosolola avant de tosolola bazwi biso na télévision soko tosilisi bapesa interview ngai nalobaki te napesaki maloba na papa Ntadila kasi ntango balakisi baelongi na biso na télévision Kinshasa ebouge nayibi te soko bato mosusu oyo bazalaka na bino penipeni basepelaki soko basepelaki te ntango batali elongi na ngai na télévision bato basepelaki ubie basepelaki te me mpo na nini bamope bakendaki bamissionne bakendaki baorthodoxe bakendaki bamusulman bakendaki bahomme d'affaires baavocat bato nyonso bakendaki bango ntango bamoni bililingi na bango boni basepelaki te ubie basepelaki me mpo na nini bango basepela bango na ngai nde nakokotioloma ezola kwa nzambi kitantu yenza bakondi
Bamama batata makamazali batu nyonso bakendaki batioli te ntango bamoni kaka elongela ngai mokili mobebi bamosusu o kanti biso toyibi tata Simoki Mbangu biso wana atoduti te ye azali vraiment mutu atelemi na Nzambe kasi bango bana bango bana ai bamwana nga na television nazali penepene na president boni basepeli bapapa na bamama mokolo mosusu na kolimwila bino likambo wana pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango me nazali mutu moko eske ngai kaka moto nafotaki Mobutu bandani bafotaka ye ekuna na site bafotaka ye soki bafotaka ye te batata na bamama likambo ezali esika wana balobi azalaka na pouvoir te lelo oyo ate papa oh la bamama na batata tobanga na biso te solo ekubungwa na lokuta te elokuta mpe ekubongwa na solo te Nzambe akozala satana te satana mpe akozala Nzambe te pamba te basi balonaki deja makambo na bango ya mabe bazali komona ete makambo mazali koya antuka sikasika wana moni mwana moko alongwi na cimetière ya mwasi ya mobali pardon ntango aleki awa esali ngai mpasi ntango namoni voiture ye natali mwana na ngai azali na kati na voiture ndenge namonaki mwana wana abimaki na kati na cimetière ntina ezali mwana ngai wana mai mwana akai wapi akufi akai na ndako akai kolala na ndako na ngai bon sommeil c'est-à-dire ntina ezalaki ntango namoni kaka mwana wana aleki nga nalobi mwana ngai akai soko mutu wana alingi kusala boyo boni yasepela soko amoni ngana alingi kulia mutu na ngai kasika omwe ezali te bapapa bamama Nzambe na ngai nayebi te batu nyonso tu balingi ngai te ezali kaka na makambo ya president te ngai nazali awa ezali bakoloba ame muntu yango akomi orgueilleux nazali na l'orgueil te kasi ngai nazali awa mpona kimia na mokili mwa biso na kosengaka kimia na kati na mokili mobimba lelo tozali kubundaka mpona makambo maza koleka kona na Irak nako kondima te bato bakufa ntango tokendaki na Angola tokumaka na wizi ntango tokumi na wizi bien na butu nayibaki na ngai te nde zando na bango ezalaka kuna na esika moko ezali kuna me papa alobi na ngai tala nano barestaurant monene bafunguli kuna pamba te moyen kozala awa na yo ozali moyen te bake kobomba restaurant na bango kuna bolimbisa ngai ezali makambo na kukuloba na bino yango te pamba te ezali sérieux ezali secret kasi eza na ntina eh bien
to tiki tangu wana bakuzala kana zando na bango tata passer na bisu moko ye pasala kana zando bango na linga ka kula kisayete kasi isala kanga soni pamba te batu wana balivika so ya zala kana yote ebe na ke kukuta na batu babongoni ba lion ba tigre ba panthère ba léopard ba nyama yo ya mabe ebe papa supili bango essence atumi bango mawai saringa disusu na ke kuluba na tata pasari yaka yo kusala nini hawa oh pamba te nazali na niongo yangwana na okutinga yawa tata pasari kasi nana kuluba oh yo zala kuboyaka nde to sala makamande ngai bo sikasika wa o to soko to site o solo papa limbi sangai talanan na ibite simanangai makamako maleka ke pamba te babi bwele nyonso to wana papa ya subili bango sanse ale abwaki ba ali sika wana pe komi etan na tongo na tali tata wana zala kubela na bengiye tanga woboka beng enzambe papa monengai makamanangai papa kubimisa ngai ya kanisa na kubimisa ngo isika na batulo muntu na kutaka ne zandu na butu soko na laki sakende baboma kai sous les champs kasi nzambe azali nzambe ya mawa donc batu wana soko bazali kunyina kangaye moyete ngai na kusala kama mtu mabete kasi lelo yo na kufa lelo lobi musika batata ba mama ba moni ba batu mususu na télévision très bien applaudissements kasi yenge na mona na télévision na salibino nini mama ngamo kwa kulubaka ekeseko ba mama mingi na siloka wana basiba kamati yango soko bakulubila kanini mupe aluba na yedi kambote mami sene baluba na yedi kambote batu ezali ndenge wana bia ya lukuta ngai na lubaka na bino ko sabini sondi te il faut na kumi sabino isika wala il faut to kumi na isika elaka bana le bisma moni pass ba mama ba moni pass batata baza kumona ka pass esika to tikala bena boloko ndenge wana pamba te basiba okete bango wana balingi kusala boye ya bisu moye lisusu izalite est-ce que bino bondimo botikala be toujours na pasi yangwana nde mpasi izali na ngai bana mokeba kofinga ngai bakolo bato bayekola basala ba université ebele kofinga riangenda vraiment mawa yo muto na mayele kasi mayele ndio ndenge nini yo muto ke kuyekola kasi uzala kofinga kadiangenda asali yo nini etigali mokito kokutana kimbangiso ye kute kasi ndenge wana balinga kulilanga mwana na ngai na pekisa te alors lobi ete nazali zoba bazali koboma mwana na ngai natala yango wana balingi ngai te soko oite kaka mutu ndenge wana luma na ye kaka ndeyei okendaka na garage ya bankuya c'est tout pamba te ezali na ye ntina mosusu te
bana batata totia mulende tozali kokende tosengete ale tokende na soirée bato bamoni yango amen soirée yango esi eumili malamu nde tomepetela te tala na bible ne papa bokosala na Yesaya mokapa ya liboso tozwa nzela ya sambo Ésaïe chapitre 1 verset 7 allez jusqu'à 9. Longwa pona okomena verset 12 otanga jusqu'à 18. Tanga de respondre bon au au chapitre mosso. Volunatiatina bianca la bianca. 3. Kaluruana ni yakankai ni apambako. Ipela kanda vitu la mwezi yenge mwangi muzangonda. Yetundimu, yemboko, yetukukukumu. Sala na Yohane de Bosso. Yohane de Bosso, mokapa misat. 1er Jean, chapitre 3. Total, premier verset. Verset 7 na 2. Et toleki na verset 9. Jusqu'à 12. Ini kata zone. Situ nak ini awak, nak kita kami zone. Yona betul maka gamsada ini yang mampu ini balik. Toko buat penjelasan yang dibuat penjelasan jumlah balik. Total ini nak datang mana penjelasan. Lutara zona kuna patu zona lantai. Butuh piku kebahagiaan dia nak monte. Ikumanda kai itu seiko kai seiko. Nazungin. Baba wa nazara chance. Akanaka kumeka kumeka. Soko balek saka ye musika ndeke kukuta makamosusu. Tulekana ile kuna nende jumla bale. Wako kutangani kapana mafuko. Kadane kuna ni usikila ngamani. Kalende kuna mafuko. Buka kutangani. Nazungin. Wako kutangani kapana mafuko. Kadane kuna ni usikila ngamani. Kalende kuna mafuko. Buka kutangani. Muda zaman banzani ye bana kademba bamoni kanga wote lembo banga nungu kayuanzani to ye wote lembo zona banjani kadiwa insani wawa tuka banandali kulo votuna zola sana do kabuko kai niko wakala na kwambi wabonda banjani Nkipi la kanko mande, mabanga mandi, bumakala mandi, kasi mandete andi, malunu, nazungiri sintune mekibale. Tulekina isume na mita, sintune isume na mita, sintune meline. Luzuka indi, kalujipi kaniko, kumbuza imubela nanga. Kakatol, tuzei yekwata kwa muluwa, yetokoka moyo butuzola na mtangi lemolozola usikila ngamuwa na zingine tunatini na mitatu luzisangi
kanu vipi kwani ko vomza ikulubela nga tuzei kokota kama mulwa yeto kota mumoyo butu sola nga fani le monotora usikila nga mulwa kalendo na ye lotola on yamana sango yokutino longana le kanete tolingana ela nako kaina te oyo awukakina oyo mate pe abomatinde na ye abominye sina nani mpwete ni sala na ye ni salati mate ndeyango na ndemo na ye ni salati na buyengedeni na jungire batangi ke Kongo batangi na Lingala bisi yoso toko ka Lingala mingi toko ka ke Kongo batata ba mama ntina wana nde batu bayini ngai na kusala ka kama mabena mutute soko na kusala ka kama mutute me ndenge kotambula na bisu ndenge bo zakulanda kabisu bana tangwana bo kumimpe bayinami balingi binu vya soko mukete balingi kumwana binu te kasi balinga te tukusala nini lukola tokolonga na bisu vraiment bozala inquiété tozali kokende e tokokuma isika ilaka yangwana bango bazali kuprovoke babaraji na nzila mpwate toleka te ekasi da kupesa bene ndoto mi bani na loti ya riboso na lubaka ya wana na bato mususu oya mususu na lumi na bato papa pardon limisangai ya riboso ndenge tosaka na wambuka meme pai memba mundele basala kala chasse bakeyi batebele bakamati bambwa ale bakamata ka moko oyo babenga ka tracker yewana nde akokota na babiloko ndenge na ndenge ifo ye akota na esika bambwa baza kokendeka ebie nalotaki ndoto mokolo wana tokendaki na chasse na zamba moko ya munene mission se trouve pour ça la file indienne donc mission sur soko tata mususu kuna ti moko ndenge tozaliawa zamba wana munene yango ileka mission se tupesa mana oleto kamata bunduki bunduki te tokanga bango na maboko ole te zala bunduki maboko esoko boko kutana na tambwe okutikela inzila leka na yeka malembe ekusala boye okusala inini ifoto kanga yeka yangwana batu bayini ngai ebie tango to kotse ba tracker kona nakati na zamba ay batu wana tango bakotie bango wana balubi bakushabisi te bakei kuna de barasha batu mususu bazali batu wana balubi soko to kumi kuna bakushabisi lisusu te ale tokei ba tracteur kuna na bambo kuna moyete batata sela batata ndongi batata pasere ay to kubi kuna ya mutamuntu silike kuna lubi bato bazo kubengana ngandenge ndinoyi tanga kumi sika muntu mususu alingele kisaye baoyo mususu je bakukanga kuna njila mwaye kuleka ezalite akangami tasiri siwa oya mi bale
azala kokomba na ndako kuna babengani nyoka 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 ale badiosi bapanzani bolanda ngai mwana na mutu na masese ai sikasikawa mutu azala kokomba na ndako azala kuna kati na ndako nyoka wana azali kuna banda azali kusala ko turu ifo kota kana ndako wana akenda kusala makamba na ye batu nyoso bapanza ni baluki bamzete etango balingo kuboma ye ali mutu wana azibili porte nyoka wana kota kana kati na ndako akoti na sena na tapi iya kari sindi yake kubumbana akoti na ndako akiwa mutu akobi ndako aza kulubati aungana moni nyoka te tata moko akai aniati direct mana mutu anyoka nyoka kofi ikasina niati ndio kwa batala mutu pasakani yonso to mayete na koma na tata na mwana pia lumusamba batata na ba mama tokusala nini ba mama batata solo soko bazali kuyina kangai ndenge batangili bisu na kati na mukana bomoyo tozala mulende tobanga na bisu te ba jeune bobanga na binu te soko balubie lito ya okie l'examen na pai masusu sali aliaki makile na bato moyen te diange na muntu mabe diange na zali muntu malamu na bebi si mukili ngana lingi kumona te bande kona bisu kona na Brazzaville bazara ko bomana na ko ndi matena bande kona bisu na Angola ba bomana na lingi tena mukili mabisu bato ba bomana na zali muto zambe atindinga ya kwate na sala mabe na mutu te eto sala na la paix ifana tia kama bonde nanga imokolo na mokolo nzambe akesa mitima na bato kwate mukili na bisu muzanda kimia yango na nazali yawo banda bo mwana papa lubaki boko sana na kisasa te na lingi kumwana bidu kuna te mwana na ngai moko kana kutika na kisasa te yangwana na 1947 papa lubi sikatika na tindo na kisasa na boyaki na lubi na papa na kanga kadi kama ulubila kingai na bo mwana o ulubila kana bisu to sana na kisasa tende boko kana pamba te bana na ngai batundi na baraza bana na ngai batundi na kisasa zala sindiri na bango vraiment ezalaki nga pasi na lobi na mwasi na ngai mama papa lobi toke na kisasa kasi papa yo lobaki nde papa apengisaki solo atindi toke na kisasa lelo oyo naza na tina mosusu te mpona kotia mobulu na mutu te nakokana mpe na ndako na mutu te kasi nazali awa mpo ate toluka kimia naza koluka kaka vele kimia tozala na kimia kimia oyo naza kolona tokozwa mbuma etikali moke tokosepela nyoko wana banyatiye kako nyata sinebogo oyo kuna mutu wana kanisanga ndina kuleka ayego kutana na kamarado wana bakenda kazandu moko ale alekisiye bana kuna bakoteli yale basukumiye na 13 mwana mwana limusanta mwaya kukenda musika izalite totia mulende tobanga te tokolonda tokosala nini tokolonga na bisu nzame na bisu akosaka te tozala na bolingo tozala na mibeko etozala misala ngaba oyo bazala kukweta sakameno mpane nini ye akendaki kasi do nga maka ngana zala ka très obéissant soko bengi ngaite mwembe okanda kuna izalite me batwani bebe kusela kanga jua bango kaka batwani bakuzala kuna na tina nini banda 1960 batmine oyo batwani ngoma na biso bazala ka ministre batmine depuis le 30 juin 1960
ngapenda kuzala kana ngam jalute kasiri kama na vikambo kuzala kana tangu nango depuis le 30 juin 1990 to tourner page wana ifoto kana ndenge mususu tango yo ifoto kana ndenge mususu to kutikala dususu ndenge wana te to boy na ilike te tatanzambe koli yezoli musantu akolonge sabiso to banga na biso te sokobo woki ndenge nini bazala kupinga ngai kubanga na tala yeka watundi na makela na maboko kasi babuma manga na zamba ta tokotanda mati memiti kuna na shini to tana molongo okuleka wapi balabala wapi ah papa comme vraiment orgueilleux te salut l'orgueil te nzambe yako sakana yete tozale kokende kaka boko mwana makambo ezali ntango na bino mpate bosepela
les postes de la télévision, soit la radio, ne s'est intéressé à mes problèmes. Et aujourd'hui, je pense qu'il doit y avoir quelque chose et qui vous a poussé à ce que vous puissiez me voir. Eh bien, je me mets totalement à votre disposition. Donnez les micros. Donnez tous les micros. Toute la richesse des micros. Oui, oui. Voilà. Non, vous pouvez tenir ça. Vous pouvez tenir ça. Papa Daniela, vous venez de regagner le pays après un long séjour à l'étranger. L'opinion quinoise fait des commentaires sur votre absence prolongée au pays. Peut-on connaître les raisons de cette absence? Vous savez, mes chers amis, je crois que le kimbangisme n'est pas tellement au Zaïre. C'est vraiment répandu dans le monde entier. Et si je devais encore rester, je peux rester encore jusqu'au mois de janvier l'année prochaine. Mais j'ai tenu à ce que je puisse regagner le pays du fait que j'ai entendu beaucoup de bruits qui se sont propagés pendant mon absence ici. Et tout a été dit. Et je regrette infiniment de ce qu'on soit arrivé à ce stade-là. On a parlé même de votre santé. Eh bien, la mort, je ne sais pas. Quelle est l'impression que je vous donne? Je vous repose la question. Très bonne santé. C'est-à-dire, vous savez, nous sommes de pauvres gens. Et la santé matérielle, nous en avons grandement besoin. J'ai soigné la santé spirituelle. Si aujourd'hui vous apprenez que je suis mort, vraiment ne regrettez rien. Pourquoi? Parce que ça, c'est la voie à tous. Celui qui échappera à la mort, je ne le connais pas. Puisque Jésus, que nous connaissons être le Fils de Dieu, il est mort. Mon père, c'était un homme, malgré on ne le connaît pas, et que nous considérons que vraiment notre Dieu, il est mort. Alors moi, où est-ce que je veux finir? Je suis dans ma 73e année. Le bon Dieu nous a donné cette vie parce qu'il a voulu. Donc tous ces bruits qui se sont répandus. Et les gens ont dansé parce que j'étais mort. Pourquoi je ne sais pas pourquoi ils se sont intéressés à ma mort. Pourtant nous tous nous passerons. Donc mes chers amis, mon séjour prolongé, c'était pour prendre contact avec tous ceux qui sont de nôtres et qui sont à l'étranger. Et c'est pour cela que j'ai bien voulu amener avec moi nos pasteurs qui dirigent la France, celui qui dirige la Suède, celui qui dirige la Belgique. Je les ai pris avec moi. Sinon, vous savez, cela ne devait pas vous étonner quand vous devez voir que je suis resté un peu longtemps en Europe. Je pense bien qu'en 61, j'avais fait la même chose. Je suis resté un peu longtemps pour l'Europe. Et je suis reparti. Et j'avais besoin de repos. Depuis 12 ans, je ne me suis pas reposé. J'ai travaillé 24 sur 24. Alors à partir du moment où je m'étais senti un peu très affaibli, j'ai devenu de plus en plus maigre. Il fallait quand même trouver un lieu de repos. Je suis arrivé à Genève le 25 juillet. Nos kimbanguistes, que ce soit de Belgique, que ce soit de France, que ce soit de la Suède, que ce soit de la Suisse, sont venus m'accueillir. Par après, je m'étais éclipsé, je suis allé me cacher quelque part, où je suis resté jusqu'à dimanche à 13h. En quelque sorte, vous voulez dire que c'était un congé de reconstitution? C'était une nécessité absolue. Il fallait me reconstituer pour reprendre normalement mes activités spirituelles. Et son éminence, puisque vous parlez des activités spirituelles, est-ce qu'on peut connaître comment vous avez organisé votre vie pendant tous ces pays que vous avez visités? Quelles étaient ces activités dans les environnements pastoraux? Eh bien, je crois que vous connaissez le travail d'un pasteur. Quand il se déplace, pourquoi il se déplace? C'est pour remettre le moral de nos fidèles sur le même pied d'égalité que ceux qui vivent au Zaïre, que ceux qui vivent en Angola, qui vivent en Zambie, qui vivent en Tanzanie, au Kenya et partout. J'ai bien voulu leur tracer une seule ligne de conduite. Donc, par cette politique, Et nous avons appris que vous avez un projet de construction de l'île. Qu'en est-il? bon, celui qui représente notre église en France, qui sont là, je les ai amenés tous les trois. Papa Mawawa, Papa Walembo et ainsi que le docteur Yefa. Je les ai amenés expressément parce qu'au cas où vous aurez besoin de plus amples renseignements, je pense qu'ils sont capables de vous l'envoyer.
Juste quelques mots à propos de cette église, parce qu'on a fait trop de bruit dans la presse. Voilà, il fallait faire cette église. Vous savez, mon cher ami, nous autres n'avons pas de vache mère. Nous essayons de nous débrouiller nous-mêmes. Et en France, que ce soit en Belgique, que ce soit en Angleterre, que ce soit en Hollande ou bien en Suisse même, nous n'avons pas de vache mère. Et nous avons procédé de la même façon que nous faisons ici. C'est-à-dire nous faisons notre Tzitali. Et là-bas, nous avons fait notre Tzitali. En présence des autorités, soit françaises, belges, suisses, etc. Donc vous en êtes content? Franchement, je suis satisfait de mon voyage. Son Éminence, l'absence était prolongée les 4 mois. Est-ce que vous avez un message pour vos fidèles de l'église? Je pense que le dimanche, vous avez suivi mon message. De tous les bruits, je sais très bien qu'il y en a qui ont été vraiment agités. Je leur ai amené au calme. Je leur ai demandé à ce qu'ils cherchent par tous les moyens que nous ayons la paix. Sans la paix, nous ne ferons absolument rien. Nous pouvons être instruits, nous pouvons être des savants. Mais aussi longtemps que nous n'avons pas la paix, nous ne ferons absolument rien. Nous devons travailler vraiment dans l'unité. Vous divisez, ce sont les autres qui en profiteront. Nous autres, nous n'aurons absolument rien. C'est pour cela que vraiment j'ai demandé toujours aux fidèles d'être calmes, de suivre la communauté de Papa. Papa nous a dit depuis le 12 septembre 1921, il nous a demandé, voilà, quand vous avez besoin de n'importe quoi, vous ne devez pas chercher la violence pour en obtenir. Vivez dans la paix avec tout le monde. Et les revendications, vous devez le faire, mais faites-les raisonnablement. Et c'est pour cela que nous avons suivi les pas de Papa. Il nous a tracé cette ligne de conduite. Et c'est ça que j'ai toujours prêché partout où je suis passé. Et en Europe, j'ai eu quand même la chance de rencontrer quelques personnalités officielles. Et bien quand je leur ai posé un peu la question de savoir quel est le comportement de nos fidèles, impeccable. Pour moi, c'est la plus grande joie. Quand j'entends les Belges qui nous ont fait souffrir 39 ans où je suis resté prisonnier. Mon frère que j'ai suivi, il a fait 40 ans. Et comme mon frère aîné. Mais nous n'avons jamais revendiqué d'une manière violente. Les revendications, nous les faisons. Quand nous trouvons qu'il y a quelque chose d'injustice qui a été commis vis-à-vis de nous, notre réaction, c'est de nous adresser aux autorités qui sont responsables pour qu'ils puissent quand même trouver une solution en ce qui nous concerne. Il ne doit pas y avoir deux poids et deux mesures, mais toujours sans la violence. Donc je pense bien, surtout nous autres, l'homme noir. Mes chers amis, l'homme noir, nous devons nous chercher pour nous découvrir qui sommes-nous. Aussi longtemps que nous n'avons pas cette découverte, mes chers amis, c'est la catastrophe. Alors, Son Éminence, la mort pour nous les Africains, c'est une occasion